Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Mbote balandi na biso ya Congo Check Check eh, lelo eh, toza awa mpona kopesa bino mbote na bandako na bino, mbote na papa Mutombo Sibo, boso oyo asololaka bien, boso oyo asali ke ngai namonana na bandako na bino eh, toyebana. Napesi ye mbote, Nzambe abatela ye. Napesi mbote na balandi na biso nyonso, moko te akoki kotikala, baoyo balingi ngai na baoyo balingi ngai te, bango nyonso napesi bango mbote. Napesi mbote na mama Aimé Voke ba dollar leki na ngai, napesi yo mbote mama Ebengo Eleonie Liseka na bonne vraiment na Allemagne, mama Hortense femme sage bâtit sa maison, femme distinction, napesi yo mbote mama Mukanya wa Mukanya, napesi yo mbote mwana mama na ngai. En tout cas mbote na ngai ezokende, ezokende pa mama Sarah na France, ezokende na Nicole mwana ngai na France, mama Marceline, bango nyonso nyonso oyo boyoki te, nalingaka bino mingi, napesi bino mbote. Lelo tokutani bongo, nazanga moko te lelo na sujet ya lelo, nazanga moko te, naza na oyo oyo bolingaki botungisi mama José omonga. Lelo nakei kaka kaka epai na ye mpo ye lelo nde akosolola na bino bien. Nazoyamba invité na ngai lelo, bokomona ye. Bonjour mama. Bonjour mama José. Mama, mikolo ebele bato bazoluka yo, bazomitungisa, mama aza wapi? Lelo nde okoyebisa bango ndenge yo ozomonana te, toyebi te so mpona nini. Tokóma na sujet na biso, opesa bango kombo na makambo nyonso. Merci beaucoup. Kombo na nga mama Jeannette Yowa. Lelo nazongi susu na micro na yo mpo nalobela bana na ngai, yango napesi bango nyonso mbote na nkombo na Yesu. En tout cas mama, lelo sujet toza nango, mwana moko alobi boye, alobi mama Jeannette amonani ke ye babeti ete na libala mpo asala 40 jours et 40 ans de mariage, ye azalaki na basemeki te. Papa seke ye aza, nayebi te eloko nini mpenza ya motuya oyo mpenza mama akutanaki te na mabe te. Mama, ye motema na ye eza ndenge nini? Yango lelo ngai nalobi te mama, ngai nakoloba te, yo moko koyebisa bango soki ozalaki na basemeki te, soki ozalaki nene papa, soki azali na yo ndenge nini te, oyo resiste ti 40 ans de mariage, mpo olimbolela balandi mpe otala bango, otalaka. Eza te ke nazangaki basemeki te. Ngai nabotami na libota ya nga moko mwana mwasi, nabotamaki ka nga moko. Nakei kokɔta na libota ya mama bokilo na nga, aboti 12 bana. Na 12 wana, 7 filles, 5 garçons, asukisaki na mapasa. Mais na 7 wana ya basi babalaki te, misusu bakendeki, bazongi. Navandi na bango ensemble. Eza pete te bandeko mpona kosupporter, mais soki oza na Nzambe, Nzambe asaponaki nga banda libumu ya mama na ngai ke nga na kozala kaka moponami na famille wana. Nasupportaki na nga, nakokaki na nga bango. Mikakatano ezalaki ebele, mikakatano ebele elekaki mingi. Nabandaki na mabota, ozobota bana basi na mabokilo na ngai, azalaki kolinga te ke abota kaka bana basi. Mais Nzambe ye moko abongisaki nini na kati na bango, ye ayebaki te. Oh, napasaki na makambo ebele. Mama, kasi na kati yo nani basemeki wana, ntango bangango bazali boza koswana te, même kobunda te, bango mpe batiki kaka bongo? Même mama bokilo aza kolobela yo mabe te? Ntango mosusu bozalaki na bango ensemble te, mpango oyo ozalaki na Kinshasa, bango bazalaki na mboka oyo to nini, bovandi mpe na bango boye ndolenge nini oyo, ata oza mosika na bango, ata oza na bango ndenge nini oyo oyo ozalaki kosala ntango bamenaces ezoya? Non, nazalaki na bango pembeni, navandi. Ngai naboti bana 4 na ndako ya mama bokilo na nga. Natikali kobima na ndako ya mama bokilo na nga na quatrième enfant. Nazalaki ensemble na basemeki na nga na mama bokilo na nga. Na vivre ya minene, okolela boye mai ya miso ezotanga, oleki na cuisine olambi, otie na nse, ambiance ebandi, bolia ensemble. Omoni kaka baloba ndenge tozalaka, totie fufu mbala moko, totie biloko, tosokoli maboko, biso nyonso tozotia maboko, tozolia, bolingo mpe ekota. Nazalaki lokola motu awuta na famille ya bato ebele, nzoka nde nabutaki kaka nga moko. Me naye kozwa ambiance wana esepelisaki nga, ezala pasi ezala makambo, nasepelaki na nga kaka na bango ti tokomi na moi ya lelo, nakomi sikoyo lokola mama na bango. Eh, makambo oyo bango bazalaki kosala ere moko, omoni moto mosusu akoki kolobela yo mabe, mobali na yo azalaki kokotela yo oyo te, azalaki kokotela bango mpo ozala mpe na mpo esengo ekoki koya te. Toko bango basali yo mabe, mobali na yo alobi ete omoni boyeboye, ya maîtrise yo, opesi yo mpe baconseil mpo yo vanda. Oyo te, azalaki kokotela kaka bango, yo mpe na mwa mai ya miso wana na douleur wana, me ozalaki kaka na kimia kati na yo. Eza kopesa yo mpasi ke osilika, otika ata libala yango, okende te? Te, mobali omoni na kati ya famille, mobali akokota te ke abeta bandeko na ye, alakisaki ete mobali akovanda nie. Soki bokei na mwa chambre na bino, nde abandi olakisa oyo ifo okanga motema. Omoni bandeko na ngai baza boye, omoni Nzambe akosala kaka, tokobima na place oyo. Mais azosala kaka basemblant lokola azo azosepela na makambo bango bazosala. Me soki aye epa na nga, akolakisa nga te, tokanga motema, mbongo nde eza te, soki mbongo emonani tokobima na biso place oyo. Tozalaki kaka bongo na bango na ndenge ya mayele kaka mpo okoka kobokola bana na famille ya bato ebele bongo, fo ozala na Nzambe. Mpo na mimonaki ke nakokaki bato wana, ezalaki mpo na nga moko te, mpo nazalaki na Nzambe. Soki Nzambe te, okoki ko s'en sortir na kati ya libota ya bato ebele bongo te, sa kobomisa ata mwana moko. Me ntango ozalaki ata na biloko omwe, bango bazalaki na yo bien te, mabe, ozalaki kokabela bango? Oza koyebisaka papa ke kabela bango, to oza kosala kaka te ndenge bango banyokolaka ngai, jamais ngai nakopesa bango eloko te, ata liputa na ngai moto akoki kozwa te, ndenge bango bazonyokola ngai awa, bango kaka ntango nakolongwa kaka na ndako oyo bango bakolapa? Osokanele bango, olobi ngai soki na mokolo ya kolongwa kaka na ndako oyo, bango bakomona me mama bokilo soki azwi eloko na ngai, fo botola na makasi, me ngai boye nakopesa ye te. Moto ozalaki mokano moko te ya kosalela bango mpenza vengeance na makambo nyonso aza kosala yo te? Te, natikali kozwa mokano wana na motema na ngai te. Kutu bamosusu balelaka ntango nabimaka na ndako, bamosusu balandaka ngai, tokei kovanda na bango. Soki mobali na ngai aye Kisasa mpo azalaki koteka diama, sombi bilamba, omona yaya na ye oyo ye alandi, aoprefere abotolaka oyo basombelaki ngai, oyo ye alingaki wana, sala ngai eloko te. Ye alobi soki nakei na koyelo mosusu, sala eloko te, kokanga mpasi te. Me bakoki kozwa, balobi kaka oyoki mpasi te na kati mpe mama ozoyoka mwa mpasi, omoni bakomi kolatela na yo wana oyo oyo olingaki, omoni moto oza koyoka ke mwa mpasi, mais tellement Nzambe azalaki ngambu na yo nde ezalaki kosunga yo, mpo toza bato. Bonzambe na kati na ngai, nazalaki na bonzambe mpo ngai ndenge naza boye, nazalaki katolike. Ntango nakokisi aza 18 ans, nabongolaki motema, nandimeli Yesu. Banda nandimeli na age ya 18 ans ti lelo, bonzambe wana nde esalaki ke nazala oyo nazalaki wana. Soki nazala na Nzambe te, nazalaki na bacamarade bamosusu bazoloba oza mwasi kitoko, ta ndenge ozali, tala famille oke kokota, sala boye, sala boye. Nazalaki kondima yango te, mpo namonaki ke sue na nga, Nzambe apesaki ngai libala, nakangama kaka na libala wana. Un jour mai ya miso wana ekosila, nakokoma moto na esengo. Bon, ntango ozoyebisa mama na yo, yo mwana baboti yo yo moko, ntango mama azomona makambo aza kosala yo wana na ndenge basemeki, bazobotola yo biloko, baza mpe ebele, ntango ozoyebisa mama, mama aza koyebisa teke yo longwa, esalela bango boye te. Mama ye aza korespecte nyonso wana, azondimela yo kaka onyokoma o to ozalaki koyebisa ye te to nini? Mpo biso toyebi bana basi, eloko nyonso ifo kaka oyebisa mama: mama, koto oyo eza boye na boye, boye na boye. Wana mama apesi yo mpe oyo ye yango aza nango. Me nayebi te soki yo oza kosolola na mama na mabe nyonso oyo ozali komona, meme ya mama bokilo, meme ya basemeki te? Te, nde eloko Nzambe apesaki nga mpe ya motuya na kati na ngai yango wana. Nazalaki na makambo ya foyer na ngai, nakimela pa mama na ngai te, mpo namonaki baconseil ye azalaki nango. Soki apesi yo conseil, akopesa conseil ya malamu te. Azalaki kosepela mpe te. Pasi na bisengo na mabe na malamu nazalaki komela, ezalaki makambo etalaki ngai. E, nazalaki koyebisa ye te nde eloko epesaki nga makasi mpe yango wana. Bongo eh, eloko epesi yo makasi mpo ozali kolanda makambo oyebisa mama te, mais eh, eh, yo moko ntango yo omoni makambo mosusu ezoleka te, me bacamarade ozalaki na bacamarade te, mpe okabi, okabi mpe lisolo meme soumission wana ozalaki nango, consolation oyo azali kokonsole oyo mpenza mpenza chaque jour, meme bacamarade bayebi so mpo oza mwasi kitoko, eh, ozalaki mpe jeune, okoki koluka mpe nzela na yo mosusu. Eta mosusu papa azalaki diamatifere, oza kowelela biloko baza kopesa, nde eza kopesa obongo na mombongo ezokomonana, mpasi ezalaki te? Te, mpasi ezalaki. O biso tobandaki na diama te, tobandaki awa na Kisasa na mosala. Mosala ekufi, papa azwi de compte final, akiti mboka Mbujimai mpo akende kosala diama. Makambo ya diama esimbi esimbi, aye kokweya, naye kolongwa Kisasa, nakei. Tozalaki na kati ya pasi. Pasi ezalaki nango, eza te ke tozalaki kaka na bisengo. Pasi eyaka ya makasi, ya ozangi na liputa kolata, ozosukola moko, obombi mosusu. Mais ndenge nazalaki kaka na Nzambe, ndenge nazolobela yango heure nyonso, Nzambe wana abatelaki vie, eye kozonga normal, tozobota bana, bazokola, vie ezongi normal, nakokanga motema mpe makambo esimbi nango. Mpo bato bakokebake, moto akosupporte kaka mbongo soki ezomonana, omoni kaka mbongo soki ezali, ekopesa ata bafingi yo, ata ndenge nini. Nayebi te so papa mpe azalaki na bizaleli ya kofinga ndenge bapapa mosusu mona azofinga mpenza, mais nyonso wana ozalaki komela oyo te. Papa azalaki na caractère wana te, oyo to papa azalaki motu moko aza kopakola yo kaka mafuta, yo azolempa yo na ndenge wana, aboyi bapara na ye. Ndenge nauti koloba, aswanisi bapara na ye mpo na yo, yo mpe okangeli bango kanda. Mama bokilo na yo otikali kosepela na ye lisusu te mpo na mabe oyo azali kosala yo na basemeki wana. Nayebi te osepelaka na bango, bango ntina lelo bamonaka yo ndenge nini, balobaka nini, témoignage nini balobaka oyo babima na yango mpe na evandeli oyo bozalaki na bango? Na likambo ya kote basemeki babokilo na nga, totikali koyinana te. Nazalaki kaka lokola bana na ye, mpo azalaki na bana basi mosusu ya age na nga, tomisali baninga, bacamarade. Ndenge azokangela bango, ndenge akokangela nga mpe nazomona yango kaka normal. Natikali komona yango ya koyina te, ya mabe te. Ndenge bana mosusu akoki kozala bagangeli oyo na mambokilo, ozwi ye lokola motu mosusu, moto apamba, nde eloko ebebisaka makambo. Mais soki yo ozwi ye kaka en tant que mwana bakangeli ye na mama na ye, osali oyo eloko te. Mpo ngai mama bokilo na ngai, naleli ye ti na suka, nakundi ye, naliesi ye dernier jour ke azokufa na minuit, ngai naliesi ye na 17 heures. Alaki ngai, asengi ngai babolimbisi, esili na minuit, atikali kokata. Omoni ke lipamboli apesaki ngai, atako Nzambe asa abongisaki na ye, mama apambolaki ngai na maloba na ye, na monoko na ye, maloba wana ekokisami. Yango nakomisaka Nzambe. Basemeki na nga, toza na bango lelo, natikali lokola yaya, lokola mama. Soki likambo ezali, oyoka tokende pa mama Yoa, mama Yoa alobi, mama Yoa alobi. Bato mosusu bakoma oloba na nga e asala kisi, asala kisi, famille mobimba, basemeki, bambanda ya basemeki mosusu bakomi koyina ngai, bakomi koyokela ngai motema mabe. Me bayebi oyo ngai namona te, oyo ngai na passe te. Eza pasi, eza pasi. Bana na ngai, fo kozala motema monene. So oza motema monene na libala, bakobenga osala kisi, bakobenga oza nganga, me oza na Yesu. Ya motuya tozala na Yesu. Ndenge mama auti kolobaka, ya motuya tozala na Yesu. Wana nde nazo répondre bandeko na yo balelaki yo. Mama yeyo, makasi na ye ezalaki na Jésus oyo azalaki na ye. Azalaki mpe na komikitisa, amona nyonso, ayebi ke ekosila. Ye wana azoyebisa bino, alesa mama bokilo ti na suka. Nayebi te, ye mpe aza motu, akoki kozwa mpe décision mpo ebele na ngai jamais, surtout bango, surtout oyo oyo mokolo ye nakozwa ye. Mais atikali kozongisa bongo te, ayambaka bato wana nyonso malamu. Nayebi ke tokomi kokende eh, na suka mpo na maloba ya suka. Mama, opesa mpe conseil na bamibali mpe eza na bamibali mpe mama, kaka biso bamibali mpe ya mabe ya nko bazali bana mpe omoni bato mpe motema akangi motema mpe alembi. Mobali afingaka ndenge nauti koyebisa yo, mobali koloba mabe, kindumba, kobota bana na balabala, koki kopesa mwasi ayoka abotisi oyo, ayoka abotisi oyo. Nayebi te okoki kopesa bana na yo conseil nini na balandi e, okopesa bango nini, bakoki kosala nini oyo yo osali mpona eh, na suka opesa bango toli? Nazopesa toli na bana na nga oyo nyonso balandaki nga mpona 40 ans de mariage. Eza pete te, mama. Tolobaki ke libala eza bilanga ya nzube, soki otamboli malamu te, kokomisa yango na suka te. Ngai nakomisi, natamboli, nakokisi 40 ans. Eza pete te, mama. Okokutana na makambo ya minene, okutana na bifinga. Ngai mobali na ngai azali kofinga nga te, mais bifinga bi ezalaki epa mabokilo. Mabokilo soki alobi afinga yo, afingeli yo na mama oyo aboti yo, atiki yo na libala, akiti epa na bino, ake kobunda na mama na yo. Mais oyoki yango, olobi eh, wana etali ngai te, etali bango, basikisa kaka. Mais il faut ozala na Nzambe na kati ya libala na yo. Soki oza na Nzambe, Nzambe akopesa yo motema monene, Nzambe akopesa yo kimia, akopesa yo patience. Ata papa akei, azongi, oyambi ye na esengo. Akosutuka mosusu, akoloba e oyo azalaka na zuwa, ndenge nini akomoyamba nga boye? Ata otiele biloko ya kolia na miso, omona azo hésite mpona kolia. Il faut sikoyo yo obanda: "Papa, yaka tolia." Obandi na ye, akobanga, alobi: "O oh, mwasi oyo te, navanda na ngai, mwasi na ngai." Namoni akomi ochange. Bato mosusu babebaka na baninga, bacamarade. Camarade akoloba: "Tala, oza na poto, tala nzoto oza nango boye." Ngai nayebalisi bana eh, baza kaka na poto wana. Nayebisa bango: "Awa yo okei poto, okei na mbongo na biso baboti na yo te, okei na compte ya mobali." Aza bana na Canada, aza na mwana na Autriche. Nalobi: "Okei na compte ya mobali, tosa mobali wana, kolanda bizaleli ya bana poto te. O amemi nga na poto e, asali nga boye, namoni ye e, nalingi mosusu wana." Jamais. Ozongi awa, ozongi, tobengani yo, tokoloba teke mpo ozalaki na poto. Moni mpo bizaleli mosusu bato balandaka, mama José, ya baninga. Moninga ngai, mama na yo, natikali kovivre vie yo mwana na ngai okomi nango te, mpo libondeli na ngai ezalaki ke: "Nzambe, soki opamboli mobali oyo mpo asepelisa ngai te, ata na bana ngai naboti, nakosepela na kati na bango." Sikoyo yo mwana okutani na libaku ya kokɔta avion, kokende poto, ya kovanda na mesa na mobali ya bien, kolia na ye biloko ya kitoko. Sikoyo okende koyoka matoi ya moto mosusu, oyoki yanga mama na yo te, wana oza mokufi. Yango nazosukisa. Bongo mama, tokomi mpe na suka ya solo. Bongo mobali ake kobota bibotabota, yo mpe bana, mama, ata yo moko osupporte kaka? Mama, nakopesa ndakisa moko me mokusa na kata. Ndeko na nga moko, mobali atiki ye awa, ake Mbujimai, akei, ake kobala, abotisi, ayaka te, atindaka mbongo te. Mama wana atikalaki kaka na de locataire, azwaka na ye 100 $ par mois na bana. Abondelaka kaka, asambelaka kaka, Nzambe ebatela ye bisika azali. Atako azobima, me akutana na mwasi ya maladi te. Aboti na mwana mwasi wana, mwana akokisi 6 mois, awuti kosomba diamant, atiki yango na chambre. Mwasi wana atikali akongi diamant nyonso, mbongo azwi, mwana atiki, akangi salon na chambre, afongoli fenêtre ya chambre, atiki mwana na mbeto. Ntango papa aye, ayoki mwana azolela, afongola boye porte, akokanga, abaluka boye, akuti na fenêtre, akuti ni mbongo te, ni diamant te, mwana kaka. Abandi kolela, asimbi motu, aye kotombola telefone, abengi mama, apesi ye lisolo. Ndeko na nga wana aboyi koseka, aboyi koloba. Alobi na ye: "Oza na mbongo combien place oza wana?" Ayebisi ye: "Naza na 500 na poche na nga." Abizwa avion na mwana wana: "Yaka, yelanga mwana wana." Baye na mwana, azwi mwana, apesi Nzambe merci. Abi: "Nzambe, soki abotaka mwana oyo te, alingi azwa ku oyo te, mpo ngai namona ye ndenge namoni ye. Nakomisi yo na mwana oyo, epesanga makasi ya kobokola ye." Lelo aza bien na mobali ne na mwana fi wana. Bandeko balandi, nayebi ke lisolo kitoko eh. Baoyo baza na matoi bakoyoka eh. Baoyo baza na ndenge akosalela, basalela yango nyonso. Esalamaka ndenge nayebisa bino, eza mokano ya Nzambe. Mwana bakoki kopesa mwana mbanda, asaleli okoleka ya yo. Tozala na kanda te, kaka ndenge mama auti koyebisa biso. En tout cas, tolanda bizali ya mama oyo, totatola mpe ba 50 na mariage, ba 40, mama bazokoba na papa. Mikolo nyonso bazokoba bolingo ezali ngai kutu nasekaka bolingo na bango. En tout cas nayebi ke nakomi na, na suka. Mama, okopesa mbote na bana oyo bisika bana na yo, pesipesi bango mbote na bapapa oyo bazwi na bango. Napesi bino nyonso mbote, bato bozolanda nga na bisika nyonso bozali, oyo bazolanda nga na bosi Mutombo, napesi ye mbote, yaya bato ebele. Napesi bana na nga nyonso mbote, Bibishi Mbayabo na kati ya Autriche na bana na bango nyonso. Napesi Florence Ngalula, mwasi ya Chani Willi Tambala. Tambala, mwana na ngai liboso na Canada. Napesi Marie Kokitamvu Kalonji, mwana na ngai na Montréal. Asi kitoko. Na bana na ye nyonso, napesi bango mbote. Napesi Tutu Mfamba, mwana na ngai mobali na Montréal lisusu, na makambo ne nyonso, napesi bango mbote. Nzambe oyo alola amona bino, apambola bino na baninga na bango nyonso bakolanda ngai. Nzambe abatela bango, asunga mitema. En tout cas, Nzambe abatele bino, Nzambe azala na bino. Mama Jose azokolala te, nazokota, naloba nini? Bana na ngai bachange ndenge nini? Tala ndenge nazobunda. Bandeko, boyokisa nga soni te. Tozongisa Jésus Christ na kati na biso, mitema na biso eyamba Jésus Christ. Nyonso ezali na mokili ekoleka, me Nzambe na biso akoleka te. Soki oza na Nzambe, kimia nayebi ke ekokota na motema na yo, esengo ekokota na motema na yo. Tala nyonso lokola mai. Nayebi ke papa nayanoli yo, yo ozalaki na posa, bozalaki ebele na posa ya mama Jeannette. Toko Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo.